Soki olingi oloba na okoka kosala ngo. Oyo na français elakisi je peux le faire. Na anglais okoloba I can do it. I can do it. Tozana I can do ndenge abula ngando ayemba motema duku duku. Mbote na bino, salut à toutes et à tous, hello everyone. Et c'est moi mingi ya kukuta na bino lisusu na cadre ya espace oyo kelasi anglophone oyo permetaka bino na biso de partager cette belle expérience ya koyekola anglais expliqué na lingala pe na français. Pour objectif ya émission oyo ezate ya kosunga bino boloba anglais lokola ba américain non kasi ya kozala capable ya comprendre pe ya communiquer pour koloba anglais et la kisite koloba ebele na classe ba yebisaka biso meilleure façon ya koloba anglais ezali ya kozala capable ya répondre même na ba mot ya mikie oyo to partageaka na émission oyo. Pour lelo toko partager nabino 5 manières ya ko poser pe ko répondre na anglais bongo ya liboso ezali oyo. Soki olingi oloba na anglais eza nini. Oyo na français elakisi c'est quoi ou qu'est-ce que c'est. Na anglais okoloba nini. 3 2 1 0. Na anglais okoloba what's that. Malembe nalobi what's that. Oyo eza contraction ya what is that. Okoyo kape what's this. Oyo na mulai elakisi what is this. What's that ou c'est quoi. C'est quoi le problème na mulai na mutokati na mukuse c'est quoi. Na anglais okoloba what is that. What is that. What is that. Eko ozala ke mutu azola kiso eloko moko boye mais ozo comprendre ngote okotuna ye eza nini. Oyo na français elakisi qu'est-ce que c'est. Pe na anglais okoloba what is that. What's that. What's this. Donc j'espère que vous comprendre. Yami bale. Soki olingi oloba tokei. Oyo na français elakisi allons-y. Na anglais okoloba nini. 3 2 1 0. Na anglais okoloba let's go. Let's go. Tozana let's L-E-T accent S. S wana etanga makaloko la Z. Na phrase oyo, na contexte oyo. Let's go. Go. Il y a verbe aller na français. Ir. Oyo lakisi je vais maintenant. Oyo na lingala ilakisi toujours nakei sikoyo. Na anglais okoloba I'm going now. Am
oyo eza contraction ya I am going now. Na mulai oloba bongo I am going now. Mais tangu ba anglophone ba lobaka, c'est vraiment rare oyo ka loba I am going now. Oyo ka toujours I'm going now. Oyo na lingala elakisi na kei sikoyo pe na français je vais maintenant. J'espère que vous comprendre. S'il vous plaît, bokende ko s'abonner na compte Instagram na biso, na page Facebook na biso, pe bo partager émission o na bande comme susu, pe bo singa bango vraiment ba s'abonner na chaîne YouTube na biso parce que ceux qui boza est belé ou boza ko s'abonner na chaîne YouTube na biso, cela veut dire que vous trouvez beaucoup d'intérêt dans cette émission. Bongo et ko pesa biso makasi ya ko produire émission oyo chaque semaine, pourquoi pas chaque jour. Mais au fur et à mesure que boza ko sa bozo tala mais boza ko s'abonner mingité vraiment pour nato produire émission oyo chaque jour, chaque semaine, et que ça vraiment un peu difficile parce que ça nous demande beaucoup de temps. Ce que l'ingoloba na okoka kosala ngo oyo na français il a qu'ici je peux le faire. Na anglais okoloba nini. 3 2 1 0. Na anglais okoloba I can do it. I can do it. Mais rapidement okoloka I can do it. I can do it. I can do it. Tozana I can do ndenge abulanga ndo ayemba motema duku I can do it. I can do it. Je peux le faire na français. Bongo na lingala nako salango. Non, kasi ce que lingoloba le contraire nango. Oui, ezali na koko salango te. Na français elingi koloba je ne peux pas le faire. Na anglais okoloba I can't do it. I can't. Ndetolobaka 15. 1 à 5. Olongoli zwana na contexte oyo ochete. I can't do it. Je ne peux pas le faire. Non, koko salango te. I can't do it. Do it. Do it. It. Ndetolobaka kit. Olongoli ka etikelka i. I can't do it. Oyo na français elaksi je ne peux pas le faire. Pe na lingala na okoko salango te. Ce que olingi oloba na anglais olingi nini. Oyo na français elakisi qu'est-ce que vous voulez ou qu'est-ce que tu veux. Na anglais okoloba nini. 3 2 1 0. Na anglais okoloba what do you want. What do you want. Ok. Na lobi mbangu. Kaka nde bomoni wana normalement okotanga yango what do you want. Kasi ba anglophone tong balobaka mbangu oyoka bango basali contraction what do you want. What do you want. Tozana what do
you want? Do na you et comme eloko moko. What you want? Des fois te wana asuko yo kamote tomba américain balobara. What you want? What do you want? What do you want? Oyo na français et la kisi qu'est-ce que vous voulez ou qu'est-ce que tu veux? Pe na lingala elingi koloba olingi nini. Pona tosuki sa na mukolo ya lelo. S'il vous plaît bobo sanate ko s'abonner à la chaîne YouTube Nabiso, na page Facebook Nabiso, pe na compte Instagram Nabiso Kelasi anglophone pour ceux qui communauté et comme munene et ko permettre Nabiso pe tout ça la kaba émission régulièrement pour na to comme on a été pour ça ya batu ya koyeko la anglais eza mingi. Bongo pona bainyoso bazozela to zongi sa groupe WhatsApp Nabiso bozala na moi patience mukepo 1 tozozela téléphone ya sika et puis 2 tozozela numéro ya sika pour nous permettre na biso na bino tozalaka en contact à tout moment pe to répondre na ba besoin na bino à tout moment pe efficacement. Ce que l'ingyo tout na mutu olobaka anglais oyo na français elingi koloba parle-vous anglais ou parles-tu anglais? Na anglais yango moko okoloba nini? 3 2 1 0. Na anglais okotuna do you speak English? Do you speak English? Tozana do you speak English? Do you speak English? Oyo tangu ba anglophone balobaka bangu oroka do you speak English? Na français et la kisi parles-tu anglais? Bongo na lingala olobaka anglais. Ce que l'ingyo répondre na lobaka ngo. Oyo na français et la kisi oui je le parle. Na anglais okoloba yes I do. Yes I do. Oyo na lingala elakisi iyo na lobakango. Kasi oko répondre pe na ndenge mususu oui je parle anglais. Oyo na lingala elakisi toujours iyo na lobaka anglais. Na anglais yango moko okoloba yes I speak English. Yes I speak English. Oyo na lingala elingi koloba iyo na lobaka anglais. I'm so happy to share with you this lesson, guys. See you next week in same channel. Don't forget yako s'abonner na chaîne Nabiso pe bo partager émission oyo na kosenga na bandeko mususu ba s'abonner massivement na chaîne oyo kaka nde na oti koloba soki communauté et munene et ko permettre na biso to salaka ba émission chaque semaine pe ou peut-être chaque jour. Si vous avez des suggestions, de remarques, il y a quelque chose que vous n'avez pas aimé, n'oubliez pas de nous le faire savoir dans les commentaires. Ce qui court et c'est Pélicio, s'il vous plaît, kende na place à bas commentaire comment nini oyo yo au retenir na cours oyo pe nini et sengel na biso to proposer bino semaine prochaine. I love you guys. See you next week. Plus 243 toujours ko damboka po kongonde ya motuya
toza nango à la prochaine.